Otango obikaka na 4 caleçon, dio mo square, dio moko na mikili alinganga aza besoin square ye amona 4 caleçon yango otoki kobakiseli nga 1 plus nda. So omoni mwana mobali mwa afingaka mwasi, seka aza pédé. Yango naloba, Mike Lokambaka pédé, mpo alinga Matika Songa, viole Matika Songa, Matika Songa abengana ye. Ah, wa boyebi yango te. Kader a témoin, Kader abeta na misu na ngai. Kader jour abeta nga mo témoin, po baje wana kolinga basi baninga na bafélicitation. Okoma na niveau tike voiture ya moto, temi na voiture ya moto, bieke yaya omoni voiture eza aza na eloko. Namona bato baka na eloko te na internet. Adam ataka Adam abi yo moto ya maboke, mais yo lobi lobi moto ya maboke wana. Taxi oyo ezalaka chaque jour wana 50 000. Oya Kini, ova na ndako ya Matuka Songo, ova na ndako ya Kader, ova na ndako ya Kauka, twavino bandako ya bato. Titre sa sécurité sabi te. Lokwanga na komi na mwa mbongo ebele, yaya, natikeli garantie lokola nango 500 mpo futa ndako ya 50 $. Mike Lokamba futa ndako ya 50 $ na Bandali. Bandako ezalaka lopango, baya bateki, etikali mwana. Tracy atikeli ndako na garantie. Na garantie, na TV, na mbeto. Taka Tracy pro aza monteur, mais niveau monteur abimi aloka moto asima Serge Mignon. Soki aleki chanteur, c'est que faut bake sukolo lisusu bien na Matadi. Sala nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Si ça continue avec cet élément, donc nayebisa bino na annonce nanga ke eza surprise. Nalobaki na bombi invité na biso ya mokolo ya lelo, donc ezalaki caméra moko caché. Tolingaki tosala surprise epai ya concert na ngai Gloria Olangi. Bomona déjà na caméra oyo, naye nde tokobeta lisolo, parce que awa toza quelque part na quartier oyo babengi, nde nalobaki yango libanda, toza na quartier oyo babengi Diplomate, hein, donc hôtel Diplomate. Bino moko boyebi, bana Poto, quartier oyo eza quartier moko résidentiel. Donc allez-y comprendre, je reçois pour vous aujourd'hui la grande star de la télé, hein, babi presse en ligne, Gloria Olangi, la fille qui fait parler, hein, na bangonga oyo bato babeta liso na kombo na yango. Nalingaki vraiment nakita sur terrain, nazwa ye vraiment chez elle à la maison, ici chez elle, esika avandaka. Nayaki vraiment tosolola na ye mwa moke par rapport ya nyonso oyo ezolobama na kombo na. Donc je suis avec Gloria Olangi na ndako na ye. Donc Gloria Olangi, bana Poto bazotala yo par rapport ya caméra surprise oyo tosali yo. Impression na yo eza nini? Esali nga d'abord bien. Nga eza mambo esalemaka surtout te na monde ya TV. Vraiment etikala kala, moto azosala yango mingi. Apesi mbote Sara Fiona, classe A. Sara Fiona na mikili, apesi mbote esika aza. To yo bengi bisinga Olangi, nakuta kwa venino na otala na speaker na so yaka na speaker mpe ndako yaka nzoka nde yo linga makambo ya caméra. Avant nabanda, tobanda émission, po eza émission, napesa mbote na bato nyonso balinga, mpo nazobima ndenge pa mama Mise batindeli nga bilo mo bon agence. Mama Mise ba motema tous pepele ya mbeto. Mama Mise ba, on est ensemble. Merci à toi aussi ya Dide Kabongo, grand frère propre. Naoboka bato baka na mbongo, so mona oboko soso kaka na mbongo te, po tabi chaque mai, chaque année makambo emata. Ya Dide Kabongo, grand frère propre, sans oublier encore wana na Suède, so nake na Suisse, namoni mamo vie na nga. Ya Jani Sita Ntunga Mputu, motema na Sita, papa na Joel Sita. Yo fo ozalazaka avec Jani, so nakeli so na koti, je vois directement Chancel Mbemba Demidie, bonisango de merci Mbokani. Après ye moko grand frère de tous les temps, Papi Kaba le grand Kiroko, comme ça nani, ah, Papi Kaba le grand Kiroko, grand frère wa binanga to baoloba bayebi le pourquoi. Na obosanaka ye te. Mama Loris la Congolaise abaki, ça fait mal nga mama logique. Surtout qui encore V Gauthier Mascotte, l'homme idéal, l'ingénieur du banque V Gauthier Mascotte. Nalati kabwe, nati V Gauthier Mascotte na nzoto. Merci Gloria Olangi, merci Vienanga Gauthier Mascotte, l'homme idéal. Je te salue en passant. Et puis ndenge ezalaka kaka, balobi ma Loris la Congolais ya mama motema boboto, mama bana ebele, Amanda la Duchesse Fondation, je te salue. Karine Manar, la beauté divine, par rapport BBC Lungela, Bibiche Lungela depuis London. Gloire Olangi, toyaki mingimingi vraiment oyebi kaka biso emo mwa songisongi esalaka nango emo mwa makambo yango mpe tolingaka mpe toyeba Gloire Olangi. Awa toza expliquer biso parce que namoni pena, donc avenir wana no eza genre bozalaka boye kimia, bato balekaka na ra pasi, eza nini yango koto? Po courant eza kuta, eza mwa Kinshasa, to comprendre ka courant eza mwa ndambu na salon oyo ya bavisiteur. Yo koti bango parce que na ese bonne ke Adam Suzolo, moto nanga azonda so aya kota bango akoto mamo so ye vraiment na mosanga atemisa nano. Donc awa eza commune ya Ngalema, quartier GB, référence diplomate, avenue Milambo. Mokolo mpango na ovandaki ministre, so bato bayebi ministre ya Milambo. Milambo esika na ovanda, esika nafutelaka bana, longa Bandal mpe nanga Carlos na Londres, nalonga Bandal, nakoma vraiment na GB mpo babi mwana so akonga nakola de bala kala. Yo oyebi banda kala, sikoyo nabi te ntango omata niveau mpo okipe na niveau yo na bete. Naluka quartier nalingaka mingi mpo avanda koluka quartier naza. Ah, eza résidence na nga. Omona foto eza ndako ya moto mosusu te. Omoni foto atata na mire kuna, omoni to ya résidence ya Gloria Olangi to na veni na nga. Naza voisin ya badote madia ya baministre ya budget to esika toza, toyaka bagarde kaka kimia. A boya oyoka te obar mo pembeni oyo esemo etali na ndako ya moto, escalier mo ebukana ezalaka te. Vraiment, nga mo ntango naokota, namonaka bamapango yango basoda, bamapango yango bakimia, basentinelle, et puis po kota il faut ofina basonnette. Donc esali mwa jamais. Gloire Olangi, ces derniers temps tu fais parler le monde, tout le monde parle de Gloire Olangi, Gloire Olangi. Bato mosusu balobi yo kutu, yo kutu, yo kutu oza na zemi. Gloire Olangi basente, Gloire Olangi mobali moko. Donc Gloire Olangi, sikoyo toyepa na yo, en fait oza na problème na nani? Na problème na bato bana problème na nga to moto alinga Nzambe na nga te. Na problème na nga, premièrement, Gloire Olangi ndaza awa na zemi te. Napesi mobali na nga esika za mbote, nalingaki mingi toi papa de Maglo, papa de Maglo, toi boyeba bien. Bowelaka na nani oyo? Te, esa bino mpasi te. Bowelaka na nani oyo? Te, naye mama te, nga alinga mibala bato te. Bowelaka, après olongwe kote kuna, yango esalaki mwa genre. Toantera déjà ya makambo soni. Nga naza towela mobali dam si oyebi nga lelo te, to eza genre na nga te. Olangi vraiment azalaka mwasi moko moto atemisa Glo nalingi yo, ezala bongo mpe naloba na otanga ko mobali nanga mokolo obalanga toi. Napesi d'ailleurs bino elengi, papa de Maglo, bosala barecherche ozwa 100 euros. Maglo. Papa de Maglo. Maglo, c'est-à-dire kombo papa baye na ma et puis bazangisi na Glo ria, donc epesi kaka Maglo, c'est ça? Ozape koma mama biso eza nkati, ozape koma leki nanga eza nkati. Mama Gloria. Ah voilà, donc Maglo ya na kati, napesi mbote esika aza. Na problème na motu te, naza mpe na zemi te. Bato bazoloba Glo ya zemi, zemi te. Gloria mpe Olangi. Alakisa nanu ntombo na bani. Te, moi respect ya batéléspectateur yango. Ah, nango te. Ezalaka te na zemi te, na nanga logique normal. Et à part ça, Glo Olangi nazalaki mwa ndako na lobai matanga papa taka biso na père, donc être mon cher mpo na nga. Bato baolela ebele ya damu, bato baolela kaka mpo balela papa. Nga naolela artiste te, naolela papa akei, azalaki motu wana so na mpiaka. Nabenge émission mwa 100 dollars, ezali papa Wemba to mawane banda le 24 akufa avril oyo na bai navanda nano to ok un mois déjà. To chaque jour naokanisaka vie beaucoup, navandi na ndako mwa ndambo, naosala te mpona baraison mpe ya RDC Flash Flash na ese le roi lokwa contre sila vana bana mosala to renouveler contrat ye mona vanda ndako, naotala nano soko to mosusu ove Gautier Mascot asololi na ke o velanga papi kabale. Ezaka lokola nga, toza bachômeur. Eh, bachômeur to moto ataka contrat nge yaya atie na mesa di merci mbokani Glo atamboli nakeme. Pour le moment na palin, raison na nga eza personnel te. Nalobaki yango tant que nasine na renouveler contrat na nga, nde na renouveler contrat deux fois déjà, mais troisième fois nayebela no vision nakotisi nini na RDC Flash na gagné nini mpona boyi moko na olongo babaki okotelanga eloko te. Nayebi ke le roi asololaka bien, le bon Jack Sobanoka asololaka bien, mais navandi nano na palin. Oyo rejoindre nga na chômeur, hein? Makasi, mais yo sikoyo chômeur patron, bana poto so boyebaka te. Le seul journaliste oyo ofingaka moto maboke ya ndemaka yango kutu bamisu bawanganaka, basala maboke matadi bawanganaka. Adam Suzola na 4 voitures aye internet nsima na biso, makenda voyage oye mama po un mois Dubai ya mutu te. Oyo mutu moko ameme bayengango nini, ala na chambre comme te, ala na chambre VIP, ala na mwana na mikili, ala na mwasi na mikili reconnu. Et à part ça, ana bavoisin esalaki bataxi ya Luanda ko bamisusu naobanga mpe papika basilika papa boya makambo. Gloire Olangi, Gloire Olangi, ozalaka moto ya baproblème. Ngai oyo moto pamba oyo nazangaka moto dan nayebi kwa te. Donc ah, nga vraiment so Nzambe te, mobulu omona ngo te. Te, yo Nzambe biso so Nzambe bamisusu banga na banzambe nini mpo Nzambe akoma ebele. Ovanda awa awa. Te, nafutela. Awa, oui, mais awa. Nafutela ah, navanda. Nalobi awa, sikoyo naloba awa, biso tozala na Bandale, yo vanda pena na Diplomate, GB, quartier résidentiel. Pali namoni étage ezalaki Dorothée Madia. Dorothée Madia. Olandi Dorothée Madia, ministre ya budget, olandi ye kuna, ministre ya finance, okutama liboso baramoto bakifwa banani. So bato balobaka yo oza fille ya nzala, oza eloko te. Bato mosusu batraitaka yo fille ya saleté, mais tomoni awa epai na yo, c'est la classe. Caméra ezomona bafoto babami na bamur, décor kitoko. Tomoni na salle na biso bapaya kuna, salle d'attente mpe tomoni décor kitoko, tomoni libanda pelouse et tout, lupango ya gaillard, kimia. Donc yo moko na kati ya lupango oyo, namoni kaka mwa voisin moko boye. Bakolo pango, bakolo pango, mami bango, bakolo pango, bakolo mpango sika nafutelaka. Adam somoni naboya vraiment ba parce que ve Papi Kaba aboyaki, ve Gote Mascotte alela biglo te, olangi te sika makambo malorisi, aleli na bamesa bato ebele. Mais nabaki nga so nasila mponi sikoyo osia koleka koloba makambo yanga, toloba bavérité. Adam mpo aloba vérité na meme aloba te, parce que na comprendre ya bitumba ebunda makasi, eza bitumba bamengo banzoko matiti, moto emona page oyeba mosusu baka ndeni bamito bakoma trop na internet, bana poto, bana monde entier omona internet. Nga Glo Olangi nakende ndako ya trois personnes, je me trompe pas, naya ndako ya Adams Zolo kote kotika moto aza caméra, ndako ya Matika Songo, ndako ya Aisha Koko. Nalekaki papa bakufaki, nakezwa sere na nga ya motetela, toke matanga papa. Ndako lelo garçon moko na internet boye, naotanga nkombo parce que toyeba vete, Mike Lokamba, ndako avandaka eza entrée couché, ndako ya Tracy Pro, moto ando ovandaka na Tracy alongwa, tondo atake bureau na biso. Moto aleka na internet mpo tanga komba Glo mpo fulama wi, soki ofulama motianga kata ntango oleka nte tobanga komona nga soki oyebile mpo kotanga komona nga na momi na mwasi. Yo ozofinga nga na moto, nga namona Bandal te, namona Kaluka ntange na nga ave na bino Bandal ya venene, mpo nga namona Bandal ya solo bavuka nga mpo baparent na nga bokovérifier. Oui, et à part ça, mère nanga akenda po Adam si omi mère nanga oyebi ka mère ntambo na range kenda po tazonga parce que oyebisanga 4 caleçon to nini ozala na ndeni, parce que na basere be papa sabota biso, papa sabota biso, c'est un polygame qui se respecte. Toza ebele na mikili, caleçon ezalaka ba 1 dollar, même na babana na bakina to mosu amilobela. Tika loba yo oye chez nga na sa émission ti oye chez pa résidence ya Gloire Olangi, tobomba baidentité te. Kende na bandaka bajournaliste moko mo bagangaka, kende bandaka moko totamba bandaka moko moko bandaka pale ata bikoki na alakisa mpo nga na banga na banda vi na nga na mosusu na ndako la mosusu ya 10 dollars par exemple, 1 dollar, mais awa na GB studio bandaka 100 dollars mata studio mpe ya ndenge nini ya mokie. Sikoyo oyo nga naza eza loka triple studio, na douche ya libanda, na cuisine, na nyonso oyo moto akozala nango na age na nga. Nga nakozala nakokisa 27 ans le 17 octobre, mama na nga akokisa 50 ans ce dimanche, aboti nga na 23 ans. Kobeta machine ke nga yo oza no vie na nga so oza so na 40 ans, journaliste ana na 40 ans, to na 40 ofutela ndako ya 50 dollars, 50 dollars mpe lopango ezalaka omo, lopango ezalaka, bato bolimbisanga vraiment, lopango ezalaka wa voisin escalier ebukana, Gibson mutu kondola mamu na oloba so mati yo mpo oyebi mpo okenda kuna, mati kuna bopota soki okiti na se voisin na wese kikoso oyo bakosi ezalaka commune nati bato ya terrasse bakotaka, bato ya terrasse, bato ya banzela to po beta okota, mpo beta mabobo so moto aosukola na kati, moto adiaka osumbi libanda. Tokende oluka bandako, tokendaka bandako olonge mpo nango okende bandako ya Matika Songo, okende bandako Frank Temo, okende bandako moko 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 ovanda ah, tovanda na biso parce que moni caméra ekosala biso yango baki caméra etika okosa biso ke boso moni suppose osalinga benga bamisusu obi te na oya na palin na otala yo te, babanga mpo bide miso ekota, babanga makasi, baoganga so olonge bapalin na biso. Nga bapère na nga botala mère na nga bakabola, mama na nga obala soda, soda nazwi nga depuis une année ti lelo to apère na nga biso nakufi lelo na bilo, nakufi lelo na bilo nyonso nakokota na kati mpo na mwana azwi nga banda 26 ans, tu peux imaginer. À part ça, yo ozoloba oza grave, oza danger, ah yaya ganga oza danger. Identité na yo, quelle est ton identité? Comme dit comment ça s'appelle, Papa Chéra alobaki ton identité eza nini? Ve côté Mascotte, limbisanga vraiment po pekisa yanga Papi Kaba, le grand Kirikou ya nanga, limbisama na oloba parce que ça fait vraiment un peu mal to motu moko oleka boye aoloba na elo te. Merci Louvre nde nalati boye oyo eza Zara, na olongola mpo cameraman azwa ezara, ezara chemise nalati eza HM. Pantalon nalati eza atmosphère. Pantalon nalati vie gote mascotte nalati bo saki na ngai eza MK oyo eza mbeto mpo na ngai obima déjà. To nalati montre Aldo, eza kosekumisa te parce que naa nango te. Oyo naza nango nakoki. Sikoyo ngai naza nakota zandu te. Bamisusu bajournaliste, journaliste akuku te, baanimateur ya bato makotaka Louvre makasi bango te. Chancel Mbemba demi die tokoluka la Louvre, ozoganga, ozolata, mais opokola mafuta. D'accord, nga nalinga yo, oboya, on accepte. Sikoyo na toilette okosala soni, okamusinga parce que bato bayebi nga, bayebi ke genre mibali nanga eza mibala bongo te. Te, ata na t'oblige yaya biso baoyo oza bagloire bando oleka tosala bascandale. Ngai nalobaka mobala poto ayebi kabima na ngai, asalanga bifa abitinka foto aza te mpona mi respectaka na bra. Naza na mobali na ngai, nalingaka oyo batika bavie na nga, toza vie na nga na respecte vie ye. Oyeba mwa bodi na ozwa parce que vie na nga mpona osala mosala, olingaka nga mingi. So alingaka lokola Carlos, vie na nga mwana Londres, alingaka nga mingi, alingaka ndenge mingi nanga. Gloria boni vie nanga mo Domingos Pazawa, Gloria na kini tomona baza ebele. Mais alobaka na bavie bablutu, bavie babuzo, bato internet bani naozala na kati te mpo bato baluka ba bagloire emana nani. Les gens disent gloire manani, baluka babisa oyo leboga oyo to nini, c'est le tout ça. Balobi yo mpena moto ya bamusicien, balobi yo mwasi ya bamusicien, mwasi ya bato ya théâtre, mwasi ya Sele, mwasi ya LBG, mwasi ya nyonso wana ebimi. Sikoyo bango wana bazoloba seke basalaka yango. Koso amoni moto afa pembeni na motu mwa 2 jours abi seke ye mpe abimi na motu lokwa Sele Scram. Sele ayebi nga na otanga na Molière, mobali ya Jenny. Sele Scram apa mapasa, Nzambe a bien. Lelo babozalaka ta Paris, Sele Scram Allemagne, Paris. Bato basekaki bata lelo biso tondima basele. Sele ayeba biso kala. Sele te na oma journaliste apesanga chance so azovoyage, oyeba amemaka biso bamatika songo bato na ye. Bamisusu wana baoganga biso tomaka ndanga Sele yo omoi ndaka Sele yo yango Sele otale abi ah bomenga bato nde baba nani te, ba bajournaliste ya moto moko boye, l'autre là bilo mwa bon. Tokoli na basika moko ya mingi te, mais mwa baekole abe totanga mwa ndambo. Napesanga baexemple na bacamarade. Sikoyo yo moto outa no Matadi, toboyi te bana Matete, bana beta Matadi, nalingi bino mingi. Ozowangala identité na yo, moninga Tresi abi tokosa théâtre eza mabe ya toyekini awa, toluka yo ekimbo Tresi monteur yobi te na mibwaka na mosala moko eza facile. Mosala yango oyani internet, atangi nanga chaîne moko yo osala chaîne ya malonga. Moi je travaille na yo oyebi na Horizon 33 chez Charles Coton, on travaille na Merki et pas Pasteur Voici l'homme deux jeunes na biso Fiston Ngoy na on travaille na Congo Media Channel ya Kudura Kasongo na oya na internet. Sikoyo yo banda TV internet mpo obika kuna facilité en facilité, okomoluka bareaction na makasi kolinga basa bato. Oya Kine, ova na ndako ya Mathieu Kasongo, ova na ndako ya Kader, ova na ndako ya Kauka, twavino bandako ya bato. Titre esatikelo moto asabi te lokwanga na komi na mwa mbongo ebele yaya natikelo garantie lokwa nango 500 mpo futa ndako ya 50 $. Mike Lokama futa ndako ya 50 $ na Bandal. Bandako ezalaka lopango baya bateki etikali mwana. Tracy atikeli ndako na garantie. Na garantie, na TV, na mbeto. Taka Tracy Pro aza monteur, mais niveau monteur abimi aloka moto asima Serge Mignon. Soki aleki chanteur, c'est que faut bake sukolo lisusu bien na Matadi. Ah, c'est mpe ça moleki nokondo oloba nga bana botama badefaka elamba motu te. So nazalaki na oke ballon ballon mondele afasisa biso parfumerie mpe ekoma nango ebele ya parfumerie, ekoma nango ebele ya ba 10 $, 5 $. Kosoutien nga nata soutien numéro 38 d, donc edefa soutien motu ndeni na mosu motango ofinga foza na baargument obitano kamona ofinga Gloire Olangi ebalana bato bato parce que ofingi bato baseki babia na fuli na site wana olekaki Gloire Olangi pa na site efulami na mokolo site asepeli Gloire Olangi ntanga mokolo site na blokai pamba atindeli wana mire nanga na bloke toboyi komo tambola Gloire Olangi, Gloire Olangi, oh Gloire Olangi, mwana mama Olangi te, mwana mama Feli Bokechi Olangi na monsieur Blanchard Lowanjo na Kafo, la fierté d'être la fille de mes parents. Ngai nabimisanga anga bapara ye yo wabino wapi yango twazuwa ntina makambo na bavi moko boye esimba tozolanda vi ya motu ntina suka olingi koyeba. Wi, nalongwa déjà, nakende osala vi na ngai lokwa lelo. Héritier alongwe na ye, Ferre alongwe ngoma ne leader bongo nanga bomonaka bona eza boye adeta leka mofinga Ferre te seko koma oyida na comprendre Sankara de Kuta. Sankara Kuta aza Sankara esika azalaka to batindi babindi eza boye fo ofinga kaka. Bozalaka bien hein? Moi curiosité kaka, bozalaka bien, botravaille esika moko ti bokomi na baniveau oyo. Au fait bowelaka vraiment nini? Eloko nini esalaki bokoma ntina baniveau? Towelaka eloko te. Bato baza na besoin eza bavanda bi te petit na chrétien non nafinga non mpo esa mwa genre. Oyebi ntango bozalaka Gloria Olangi, Glodi Diatsuka, Tracy Mbelenga, Mika, mais namona Mika mpe alongwa. Bato balongwe. Tracy alongwa, Glodi alongwa, bafingaka bango te, mais yo nde sikoyo, au fait, ezalaka mpena nini? Kasi te, bafingaka étoile ti étoile ezobrille, batali tabi fo tosimba awa mpo aye ndenge agli olangi na Américaine perdu au Congo. Tala journaliste aye na barubrique na bainternet, etikala oza te. Fo bafinga, basimba parce que baosimba bete, baosimba nde baopambola lisu po ntango obikaka na 4 caleçon, dio moko na mikili alinganga aza bezo siko aye amona 4 caleçon yango moto okobakisa ndenge 1 plus obimisi nga aseglo na tano so ezalaka mpe na 4 caleçon ya solo tosopi na yo un beau jour eloko Fally abi misala misala na mona aleki na te va répondre boye tel alongwe to mobala afingaka mwasi te, esopaka ovandi bana mokili ebanda. So omoni mwana mobali mwa afingaka mwasi, seka aza pédé. Yango naloba Mike Lokambaka pédé mpo alinga Matika Songa, viole Matika Songa, Matika Songa abenga na ye. Ah, wa boyebi yango te. Kader a témoin, Kader abeta na misu na ngai. Kader jour abeta nga mo témoin po baje wana kaka olinga basa baninga na bafacebook kobeta matotaka abwaka Chancel, Chancel Mbemba ayeba ete abwaka Chancel, asenga mo Chancel, akomosenga mo Chancel, abayo Chancel na eloko te. To ayeka koluka bato na makasi na relation basimisa même na touche, asimisa na même na touche na code batinda mpo na ngai lokuta na pesa ye bombo na wester eleka te. Pourquoi oza via presse? Ngai navanda bo nakosa 3 mois na ndako, nasala, nakofuta ndako, naolia, na kotambola. Nga engage na bonne oyo omoni bana na bonne na nga, nga engage na bonne. Siko ye naza wana aa na valise ya mokie, boke résidence te, résidence ya moto ata eza wese, eza résidence, boke otala résidence to toilette. Yo obokwamaka mabe, oliaka bien te, mais namoni kuna baprovision mayele fo zwilaka nyonso na congélateur, fo mpena bamona babiloko eza na kati kuna mpo babi yo vi malonga. Malewa, malewa, oui. Welaka na nini wana po to bapela bavérité mayele, tozwa nyonso bamanzanza miliki, tomona mpena ke non, ah oui, tomoni mpena obokwamaka bien donc. Mabe vraiment, mabe toyebi te. Omoni so ozozwa mwa 1 dollar, fondema 1 dollar nanga loka ndako nanga, nalinga te uske kota parce que nga na chrétienne loko namela masanga te, masanga ekota te. To respect vraiment na mobali nanga nde alobaki ke o nakoloba kufa te, mobali na ye aboya ye yaya, baboya motu ka ana preuve te. La mosusu vie oloba eza ya passé, mais na président parce que bien nanga naloba merci po natikala jamais kozala coopéra vie na ye na sens ke mobali mabe oyo, mobali ma oluka atika kosalanga te mpo ayebi ebanda no ndenge osala babiloko mwa baniveau bongo mpo naza mwasi na otema na re voiture eparke elenganga na ye internet. Nazala vrai chéri, soki abinga na internet nazalaka mabe, namisa foto nanga va na internet, ayebisa foto ne. Amoni bafoto na yo nyonso libanda na ya. Foto eza jour matanga vie nanga lando batibuka bato moto ambongo banda na mosusu na vie lando batibuka parce que ye amisa foto na ye avant aya internet, avant aya internet abimisi photo vraiment abi ngai oyo avant na internet toyeba ti photo avant internet eyeba mpo internet avoya parce que akangi wana palais na ye, toyeba siko niveau mpe tocomprendre ke félicitation. Okomona niveau tike voiture ya moto otemi na voiture ya moto obieke yaya omoni voiture eza aza na eloko. Namona bato baka na eloko te na internet. Ataka abi yo moto maboke, mais yo oyo lobi lobi moto maboke wana taxi oyo ezalaka chaque jour wana 50 000 to chaque jour Adams azalaka na 50 € na ye banda une semaine abos, mais aza mwana na internet, mwana biso na internet, faut to afélicité mpe so boya mpe so ndo ofingaka ndima bato aleki yo, ndimaki omoni aza oyo aleki nga mponga na momi ata internet lelo ekangami, oyebi tio na mona asala te na mosala na ma terrasse na mona asala, oyebi te na mosala eloko nakosalanga mo sikoyo so internet ekufi, okufi po vi na to du jour mabanga. Nga na vai na pale na osala te, mais nafuta bon, nafuta pale, nafuta bon, nafuta pale. Je paye combien dans cette maison? Oyebi te mpo eza gb na soki ndako ya 50 $ ezalaka te parce que nga nakozwa garantie nanga napesa a garantie napesa a nakokende yango voyage, nakondo ofutelaki ndako na garantie nanga banda 2 ans na garantie nanga mpo napesa garantie ya une année. Parce que obeta machine ndako ya 350 $, garantie combien de mois? Une année, ça fait combien? Voilà. Merci Gloire, tosepela vraiment tobeta su mwa tour libanda, tozwa mpena mwa libanda na vraiment esala biso bien et on continue avec cet élément. Merci. Ouais, donc ça continue avec cet élément. Ah, tobima na biso vraiment na Gloire Olangi, une Américaine do libanda. Tozwa mwa mpe ndenge ezalaka mwa libanda nde ezalaka kaka. Donc je suis avec Gloria Olangi, balobi Inès Mandela la star. Allez-y comprendre, Gloria Olangi, une Américaine, donc perdite au Congo. Gloria Olangi, atoa libanda na yo, atoa na véranda bien pavé, bien, donc rien à dire. Ebi ozovivre nde bato na biso ndeti ba Ines Mandela bavivaka, ndeti ba Yulia Samba Panache bavivaka na Poto, ndeti ba Lulu La Rose bavivaka na Poto, neti bayesaka Tiami fi ya Megan, neti ba Nasi Waka Salon Hop. Chancel Mbemba. Chancel Mbemba Demidie, nabwaki yo nga sikoyo nde nabwaki yo boye, eza susu oh. Awa ya biso ezalaka ya biso famille, donc elle, c'est ma famille. Gloire Olangi, toza sikoyo libanda, tozocontinue toujours kolobaka nde tobanda koloba. Yaka vraiment mayele, vraiment zwilanga mpena Gloire Olangi oyo bato bacomprendre que c'est bien Gloire Olangi, une Américaine, par rapport ya nani. Mais obengela biso mpe bone aya mpe naloba ata mwa eloba ata mbote kaka na bato na ye ya Poto mibale. Azala mpe na bandeko na Poto ti mwa mibale. Yaya, yaka, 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 yaka. Merci. Gloire Olangi, bato bazotala yo en direct du monde, baotala yo vraiment. Message nini okozala nango vraiment koloba nango par rapport ya tout ce qui se dit na mokili mpo na Gloire Olangi? Te, omoni bato Poto, bato na monde entier, nga aloba elo moko: toloba mambo ezomonana, tobeta masolo te ya balabala to rêve moko moso en réalité. Totebi na voiture moko bimo voiture nanga biso tout na oloba. Je le confirme aujourd'hui ke biso tout na internet tosalaka mobimisi ntango ya monde entier. Moto na voiture eza dame, ezalaka na 4 car nde omona aza oyo to totikala oyo nani biso totambola makoba. Merci taxi, taxi express oyo mpoza taxi normal, toza bamoto oyo mpe bato ya moto baza to oyo toyoka oyo alobela bino no mwa nga naza anelo te, anelo otandeka normal comme tout le monde, atambola mpe ka lokwa moto nyonso. Mais Dubai, oui, biso tovoyagaka tata biso oyebi okenda Dubai combien de fois? Voyage oyo baloba président na biso moko azalaka, nayebi te si babengi so réunion moko babike président bajournaliste internet abengisi biso. Yebisanga na mpasi, ngai nazwa appel wana te. Président azalaka te. Ngai alobaka so oza président se koleka mande esila na baka Nzambe nde azalaka na internet. Masika Songo, Matika Songo, vraiment je le confirme, parce que tomona baœuvre mata asalela biso, batapage banini banini, mbongo azobimisa bamisusu. Président non, président kasi leisa bato. Président oyeba te ke président moto amanda so oza président, oza moto amanda, parce que un jour mandat esila toi. Anniversaire moko tabengisa biso. Ata anniversaire te, ata na réception mo boye tomela, ata tolia, osango te, parce que eranda bomba mbongo ake esomba lopango na tiela mbongo na bango avutana botikaka po eya mwa mpasi to babilo mosusu tondo oloba awa bato bakona yebi kaka nde moka ndo ekosala émission mpa na nga. Kitama esika vandaka na explique l'église La Voix de Dieu, napesi pasteur du tombeau te na wi de chambre. Bato toyebi Sakombi oyo azalaka ministre na biso ya information oyo akufa, mobala mama Germaine. Tokiti mo bino oluka ndako soi-disant ya président wana, balasoma ndako nde yango yango. Selo alobaka si selo abi nandimi identité na ngai nde nazalaka, nateka pétrole, nateka nini, lelo nasomba lopango na même quartier, avenue na biso, même quartier. Selo aloba yango ti lelo do bastram lolaki Poto, parce que bato bafinga selo mazo mindima nde kaza na selo stram, natika lo selo stram na mikili. Lelo abeti mpe makelele te, asali mpe émission te mpo abenganga ava voyage, abenganga émission na boye. Nga mpe lisusu naobenga so numéro eleka te. Lobi bona mona mamo selo stram olangi na Allemagne, dona okita Paris, oh kita Paris, nabengi otade te, yaki mpunga te, tomoni selo stram na Paris te. Oh, selo na Paris, ngabi amoni kagangela yango te, le boga ana mokanda agangela yango te. Sikoyo mutu mo bokenda no Dubai ya commun, okenda Dubai ya moto asoleli o visa te. Babiso bakokenda okema ambassade yo mo banini bani bazoli o visa pa mutu oki olala na chambre commun na Dubai. Abdul oyo adidi abi Gloria, namonaki Mike Lokamba na Dubai wana mo badubai ya bapasi ya bacongolais wana oganga Dubai. Adam Sadamo aloba vérité. Nga Adam Sadamo abenganga, ayebisanga vérité, abi Gloria, totika tovanda oke Tanzanie. Merci Kabose, nayesa mpoza Kabose joana monge mpoza Kabose bino makambo osala oke na mpoza Kabose, ozongi otongi nano mpoza Kabose apesi ngeli oyo te, mpoza Kabose yango azala nini oyo te, ta bakabose misa mwa kala misa nzala olobi nano yango mpona Kabose olongwana oke tonga no sika osalaka otongaka butu na molobaka n'importe quoi. Mogangela passeport, ozwi passeport na 2014 to ye naza bongo, azwi passeport 2014 mpe bapasseport yango nayebi te. Azwi passeport 2014, esanga premier passeport ye azwa na soki azwa passeport liboso na babiso. Passeport na liboso ezalaka passeport Kongo liboso ezalaka nini? Ave koma baélectronique banini oyo ezalaka nini ayebi te. Kokita akiti mamo na vie na ye, akiti ayova na Bandal, akomofinga bato, oloba n'importe quoi, vanda bonga na danger. Oza danger par rapport à quoi? C'est par rapport à quoi? C'est par rapport à quoi? Nous tous, on fait même travail, on doit monter. Vous avez étudié où? Fréquentation bekolo otanga ngai Mike Lokamba, natanga na école moko boye boye boye, tu as fréquenté banani, oyemba mogangaka ngai na danger, bato to baeloko te. Non, tanga moto aboya no Chancel Mbemba, o Chancel aza eloko te. Chancel Mbemba demidi obi bafuta Chancel Mbemba combien? Chancel sokoti na Western, atindeli mbongo, fo ganga. Ntango auti na mbongo nde oseka no yo moko demide. Mpo nini oyomi kokóma no okóma te? Yana bi tokende barésidence bamoko bamoko, tokende même bamusicien. Nabandi déjà awa déjà lokola nabandi awa na otambola, donc caméra ya mayele. Musicien enaka, musicien mo aganga oke na ndako nde moto abi, ah, ndako nanga mpe elengi nango. Musicien yo mona Sele akóma so obenge mission na palais, ata loba basele lopango na terrasse, mais ya ye mo résidence Sele yo ya ye, ya ye mo papa lopango ye. Sikoyo wana moto azoganga wana, yo voisin baterrasse, yo moni terrasse ya yo moni terrasse, ye moto ya baterrasse, aza moto mpanga bawese etalalama na ndako. Tada misusu oki bamona oloba mpe gote mascotte osikelanga vraiment mana na choix te. Tomati na balabala, toza libre, tokoma oyo ebimi deux choses différentes. Ben oui, tozala pena, voilà, awa tobima pena libanda mayele, tobandaki libanda, tosukisa libanda nde ezalaka. Tobima pena na Gloire Olangi, une Américaine, a totambola likolo ya pelouse, oza libanda, bango bazindaka te. Gloire, bino bozindaka? Te, tozindaka te yaya. Bozindaka te? Nanu te, nayebi te soki eyaka, mais nanu ekóma te. Mais koto mpena namoni ata terrasse te, kozinda eza mpasi koto. Ah yaya, tolobaka nini? Vraiment, tobima na biso mpena nde tokɔtaki, nde tobima, toza mpena libanda mpena banini ya vraiment tozwa mpena boye. Vraiment, avenue bomona bino moko, botala ndenge eza modèle ya kimia oyo eza awa. Bamituka kaka omonaka, donc rare omona bato bazotambola na nzela moko. Bango ozonga aire nini mpena boye, ata mwa tour na butu mpena boye? Quartier eza sécurisé makasi par rapport ke bomoni ndaka dote Madia, eza na mandako ma dote Madia oyo ya cousine ya JB, maître avocat oyo nani, ministre ya budget. Toi omoni mwa résidence oyo. Bavoisin na oyo. Bavoisin bamindele. Toi toza mwa boye quoi, toi toza à l'aise, heure nyonso olingi, tu viens, okota, moto akomosaka te. So mpe oyema koso mpe taxi, okota ndenge olingi quoi, sans problème. Donc merci Gloire Olangi, vraiment devoir opesi nga oyo fona tambola. Mes amis journalistes, chroniqueurs, surtout presse en ligne, sur internet. Devoir oyo Gloire apesi nga kotambola koluka bato basala mpena baémission awa, bo accepte ngai. Soki oyebi, ocontacte nga kaka na kozwa yo. Vraiment, tosala na biso ndenge tosali na Gloire Olangi, très à l'aise chez elle à la maison, ndako ya bato ebele te, ye moko na bonne na ye ka nde ezalaka. Gloire Olangi, tokomi na biso mpena kosukisa émission oyo. Bato batali yo bako retenir nini mpona Gloire Olangi kichômeur na yo? Sikoyo ovandi na oka na palo, olobi osala mosusu te, olingi osala jubilé ou comment? Te, nabaki nakoma moto ya contrat, tosigné contrat, je fais mon travail, c'est ça. Le roi Hiroshima aza grand frère, nalingami grand frère. Le Bogar, le Bogar, c'est mon ami de tout le temps, nakoboya Serge jamais. Mais nalobaki mosala eza na kinde côté, je travaille, na travaille banda septembre année passée ti tokomi na signé contrat susu, na signé contrat susu na Max il y a 2 mois. Mais yango oyo contrat esilaki, navaa nanu, nayeba nanu soki le roi oloba nini, soki obakisa salaire ou bien tosala makambo ya sika. To ngai na le roi tokabwana, eza ntina tokabwana. Le roi na nobwaka le roi Hiroshima, taka bokabwana bos mobwaka ti yo par rapport ke te nazwi bafaveur mingi, baporte efungama, apesi nga babot Jackson Banoka, apesi nga bato mosusu to afungoli nga baporte oyo ekangama na niveau nyonso. Abi merci le roi, mais naza mwana na otikala mwana, je suis encore aza besoin na nga, abenga 089 74 60 184, 089 74 60 184. Ta bavoisin na nga mindele azwelanga bia mindele, ta bavoisin na nga. Salut, comment tu vas? Eh, ça va, mundele. Eh Mike, wana devoir à faire, devoir wana yango napesi devoir. Nga mundele te. Yo ndundula te. Mundele, ah, nga mpe napesa mundele, ah, mundele Rite Katoni Lubanzadi, otala makambo oyo babi Rite Katoni Lubanzadi, Irene Kidia Makiese, Succès Kasongo Mobutu ve nanga, José de Londres, Sida Bilele, Gloire Olangi, petite sœur. Ah, de Londres, Mike la Duchesse, Hans Zolo, Duche Kapanga, Fatou Miracle la patronne, Gianni Faya, président Caleb, président Devos, nani suna bosani, babi Apo. Apo Fedrenza, parfait de bonne odeur, grand frère. Peso mbote Margot qui na Lukanda, peso mbote bato na poto. Bosani suna meta. Apesi susu comment ça s'appelle Domaze do dona mwana, félicitations bébé kitoko, bato nyonso ya poto. Ba misatu bana mikili titi na o Gibson ya JP déjà zongaki o Cambodge lela ya machine, bato nyonso félicitations aussi na Chiba Chibambalo na konte mbongo na nga Chiba Chibambalo tobala talaka baya bandal ba kokodila so bato nyonso Fally wana to Fally Ipupa du Cap la Merveille. Mpe oyo ya ngai yaya de tout le temps, oyo azalaka fier na nga, Vieux Gauthier Mascotte, l'homme idéal, ingénieur de banque. Na triche na nga kaka nde kaka Frank Stema abengaki babi boss idéal, Vieux Gauthier Mascotte. Yaya wana so osenge 1000 $ na 1000 $ wana, senge 500 500 oyo osengi batekena nango te sans explication. Yaya, merci, napesi vraiment mbote. Merci na lisusu Maloris la Congolaise, nabosani su te babi leve Jani Sita tunga mputu motema nita sita papa na Joel Sita Eve Jani, on est ensemble. So na kesu Mad Swed babi ya Didier Kabongo, ya Didier, merci na ya Didier, tinde nanga bamontre bien makasi ya Didier wana. Moni Baldo. Aya Didier asaka na te taka oya kini kaka te. Napesi bana poto to bana kini ba bon séjour na bino, bokeba na Ebola de la presse. Mike Lokamba ma Ebola de la presse, toi Papi Kaba le grand Kiroko, mwana nango moni Ebola de la presse, toi kebane po ayibaka ti baparfum na bahotel ya bato. Omona poto moko ti poto ayibaka baparfum, ayibaka bilamba, toi etaka na ana suso ke poto na boule ya nzela ya makolo. Est ce que okoma matika songo? Napesi na madame ne mbote Stela. Stela Kasongo. Napesi mpe ya ye mbote, napesi mpe ya yo mbote, napesi ya Frank Stemai, napesi bato nyonso na bajournaliste oyo baobima na bakombo na nga to oyo oyambi motu moko mpo ofulama facile ya mpo koma Bill Clinton, il faut za 10 ans de pouvoir. Ata lobi loganga oyo ya mado bimo binga aleki Bill, keba to Bill oleka boyeba Bill yo boyebo te. Tomona yango na bamatanga Glo Olangi, bato taka selo ya yebi Glo Olangi bia yo déjà ndoza wana okenda na ndako kofolia déjà olia ndako kofi na honneur bapesa red bi tokendanga na Adams, tozwa bahonneur ebele. Yo kofi totikako yo déjà oza honneur wana, bokoma okanga mpe bamisi na makasi te. Misi afa yeba résidence na bino yaya kele to identité nga identité na nga eza yango Milambo numéro 9 GB quartier mpo oluka baso mama oluka ndako combien bandako ebanda ba 350 mata. Voilà ba studio. Tako yanga eza. Lukelanga lo moko toko. Olukele mpo ozalaka na lar, yo aka na lar yaya, ovivre bien parce que ozalaka pembeni na bato ya mbongo. Madame nopaka na lar, France Tema yakonaka pembeni ya Gautier Mascotte, Gautier aka na lar. Baba na poto amoniki na lezaki alimbisanga, nalobeki ya vérité. Papi Kabale grand Kikuya yalimbisa fayaka na répondre mpo esala mwa mpasi, mais toboya bafilmaka basoutien ya bacaleçon te mpo eza soni na opesa bavaleur na mobali nanga te. Papa de Maglo, papa de Maglo, naolela pati papa de Maglo wana ya bato baoluka bayeba yaya Nicole Vangu Vangule. 100 kilos. Ya Nicole Vangu yaya, yo oyebi. Napesi famille Olangi nyonso mbo, famille Lowanjola na poto, famille Boketu Olangi, famille Kafu, grand frère nanga mwana te mabele taka Jean Marie Lukula Sadeba Masamba, grand frère propre mwana papa kuta odefa te. Yo kaka na ta na ndeko moko tasala kombo banda bato bayeba yo moko ozoganga so olongwe na kindeko yo moko kombo nini? Mike Lokama ne nani Glo Olangi ozala mwana mama Olangi yoka niveau to anemo te yaya ekaka ya molaki. Merci Gloire Olangi, merci. So totikaki yo kaka awa, tokocontinue, mais faut tosisa. Vraiment merci na mayele, vraiment ndenge ozalaki vraiment na biso, otiki biso te du début jusqu'à la fin. Merci na batata leki na wana eza nango vie, tokoya nango vraiment nde ezalaka. Merci. Mayele, mayele cameraman, le grand cameraman mayele, mayele zalaka mayele nde kombo ezali ma yo oza mwana général mayele te. Je pense tokokotelaka kombo kombo mosuku osalela yango parce que babi profite na kombo wana bapesi bakombo mosusu ezalaka recherche. So oza kombo mayele, sele kombo mayele na yo, kombo moya mayele. So oza mwana o olangi, seleki olangi na yo e yaya, tosalela bakombo tozwa po ya likambo ya ngolu. Mpesi bapasteur tout oyo balandaka Nzambe na ndenge ya bosolo, bapasteur mpa ndenge ya lokuta, boluka Nzambe parce que bientôt Jésus Christ revient. Merci Gloire Olangi, bientôt Jésus-Christ revient. Nga na sisi nanga pas de commentaire. J'ai reçu pour vous Gloria Olangi, une Américaine perdue au Congo, chômeur netinga par rapport donc Gloria kosimba nango Nzambe azaka oya biso. Ba propos tenus par Gloria Olangi engage Gloria Olangi, ba propos tenus par Adam Suzolo engage Adam Suluzolo. Je crois que c'est fini pour aujourd'hui. Tokosala toujours en sorte que mambo oyo etambola ndenge Nzambe alingi. Made in Congo avec Adam Suluzolo, idéologie ndusa. Nde tosalela yango toujours. Merci Yesa Katia, mi fille ya Megan. Merci na Christelle Blancho. Merci na Wivine Batista, trois fois la patronne. Merci na Inès Mandela, la star. Merci Mimi Kamalandwa. Merci Princesse Bucci. Merci Nicole Evangu, 100 kilos. Merci na Venanga Estache Sekele, nationaliste mokonzi ya Viviane. Karine Manar, balobi beauté divine de London, la beauté divine de London, Karine Manar. Et puis namoni lisusu ve na biso zwa connexion, ve na biso les news des stars, masa na biso la bouche autorisée, topesi yo mbote, topesi obi. Eloko mona tindelako mingimingi, la bouche autorisée, la bouche autorisée, la bouche autorisée. Eloko ozwango vraiment gratuit, la bouche autorisée. Mona eloko, tia mwa commentaire, otiaka na ya bouche, la bouche autorisée. Olobaka chéri adete, omoni makambo ya bouche naozela vraiment. Eloko bazwa eti bandako ti na bachambre na bambete na badraps. Merci, message passé, message passé, la bouche autorisée. Je te salue, nga no tozala na problème te, bato ne banga batia biso na problème. Nga moko na yo, problème uti ezala te, parce ata mokolo moko te. Vraiment, bavoisin na biso bamindele, yaya niveau Gloria, ah, nayebi te. Merci, je crois, ça est fini vraiment, ça est fini vraiment, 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 vraiment. Merci Tracy Mbelenga, la main magique, balobi ozala na mbongo, Gloria Olenga alobi ozala na mbongo na yo. Merci vraiment Tracy Pro, la main magique. Glody Diasuka, vraiment napesi yo mbote. Bamabanga na nga, bambongo kofutaka kaka, ofutaka kaka, et surtout soki okitisi kaka, ofuti niongo na nga. Soki okiti mpena, fofuta. Merci na Rachidi Mayele, mwana mobali ya batata leki ya bacouleur nyonso. Mama Gode Ngoma des États-Unis, napesi yo mbote. Fifi Kalambai, je te salue. Ya opesa ma Gode mbote, ya opesa mpena ma Gode Ngoma mbote. Ma Gode Ngoma, mama na nga moko, mama Godeline Ngoma, là c'est ma maman. Na bosi peut-être ben donc effectivement la bilele na bosi peut-être babi tonton Babachi Motema, Charlène Makanda, merci à toi qui encore babi sous les camarades moninga ya LBG, ba fidèle to LBG, on est ensemble. Honorable Papi Diambwana, je te salue. Merci honorable Papi Diambwana, honorable Papi Diambwana, napesi yo mbote. Niclette Duma, fille ya propre ya Paris, napesi yo mbote. Blanche Samba, l'ascenseur. Joël Afleur, mama na Jonathan Diata Bao, napesi yo mbote. Bijou Embi Ozeble, Sarah Shikita Don Beni de Chicago, na sisi na Hervé Aurore Majestique Mayele. Ma ngai ake kolia biloko oyo Gloria asaleli biso wana, ayambi biso. Zala na bango, Gloria ayambi biso avec honneur. Donc je suis bien reçu chez Gloria Olangi. Basaleli biso baplace spéciale, tomeli bajus, parce que kuna masanga ekota te. C'est une chrétienne comme moi, ayambi biso na bajus moko importé, tokende na mayele. Nous sommes bien reçus. Nayebi ke Gloria mpe akosala nga mpe mwa ndenge ezalaka kaka, akofina ngai mpe. Gloria Olangi akofina ngai mpe mwa eloko nde ezalaka. Merci. Sala nde tozolokota papier, elenge ya Kongo, Glodidi asika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga Pro.